this is key. And you already know, so what it was, you change the thing. That's why the Bible tells me, say, never should you say, make a press praise. So it's a need and a sip. Alors, bonzambe lengi, nande konyoso ezwami, oyo zolanda biso na temps, oyo vraiment, moi ba excuse belé parce que naza moi, mungongo eza moi malili soko ki moi changement mungongo, koka mwate na ba oyo ngai, bande kopé ba fami, ba oyo balanda ka. Alors, bonzambe lengi avec Belbashir Anes, le lot tem nanga, ezalike, a few so big. Nani ango azo few so big? Na kati ya bonzambe. Nani ango azo linga soute ko zonga pa nzambe ko biseke na ko kananga soute. Me lelo ngana bino tomo na batu ya minene. Babimi. Mutumo wa oya na vya mutu alobiki. Ngana pambola vina. Ngana ko change vina. Me to ouz toza confusion koti na kati na biso. Eza Jésus Christ muta change akaba vi. Eza Jésus Christ muta pambola ka ou bien mutu muta ko ko pambola. Lelo na katia bonzambe lengi tozo lobe lango awa lisusu toko solo la pona bana nzambe oyo bakoma ba nzambe ba omoro na plastike bazonge la nzambe toko lobe lango awa toko lobe la pe susu na bana nzambe oyo bango ba mimo na loko la te nga na kosa la na kosa e loko te nga na kosa lisumu te nga na ko vivre tel wani omoni na mutu selon nzambe nga sala mutu azaka ka sor pe parfait Yoshua to lobela ngo awa me yo mope mutu ozaki na bon nzambe o baroli nga nzambe makasi olinga ko kenda ka ba eglise okuta na libaku mona nzela musala nzambe molo baki nga ba eglise wana na okenda ka susute to lobela ngo awa ser moko boyo kutana na makambu na bomo na yo échangeur a vu na yo lobi kete ma manzambe nenge za boyo nga na moni te nga na tika na ngai na sa makambu na ngai to lobela ngo awa bien aimé de Dieu ezali frère Belbashir Anes bonzambe lengi humble frère. Tout ça banalise. Banalise na biso eza po na mokilité mais eza po na bonzambe. Na katia bonzambe eza pe na bana banzambe. O bayaka baloba makambo. Tout toucha rapé un peu communauté na biso po toza ba congolais. Donc et puis ça melinga ba grand merci na BSP Media. Ba grand merci na bato nyonso ba kolanda mission yo. Ba grand merci na grand homme. Oya ngamo panzi mais na katia bonzambe sikoto lobela bien aimé de Dieu merci na ba pasteur nyonso ba obazo sa musala obazo komisa nkolo Yesu obazo tombola bonzambe ya Christ obazo lembate obazo te ya sainteté ba oba telemi na bonzambe balobi bango tina suka bien aimé ba grand merci na bana nzambe oyo basimbi ekulusu balobi ke biso tokolanda nzela ya Christ ti na suka ba grand merci na bato ba boyi na banko yiba babi ke te ezamabe et ba grand merci na bato nyonso o bazoluka ba kota ba abone na kati na biso so obetika ka BSP Media Image Production na YouTube omoni biso merci ba grand merci. Alors pour nous bande mission na biso ndenge na lobaka toujours a bon nzambe lengi avec Belbashir Anes. Belbashir NS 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 wana loboko na ngai loboko na ngai yi na lobaka vérité lokutate pour na bon nzambe. Alors a mission na biso tozo lobake a feel so big, a feel so big, I feel so big. How? I don't know. But I feel so big. How? I don't know. But I feel so big. But sometimes it's very, very, very funny. Okokuma heavy without yourself. No.
pa ao yo okodetete ke non okomi heavy na vie chrétienne na yo na façon de vivre na yo na na misala o nzambe abengela yo, you know, may is really really bad to lay back yourself and to sit down for what and you say, oh my, you know what, yeah, I used to go to church, I used to do all this, I used to sing in a choir, I used to be a warrior, a prayer, a very strong one, but I lay back a bit because I feel so big. Bandeko, how can you feel so big? God still loves you. God wants you the way you are, man. God wants you. God has all look at you. It happened that mutumoko boye nzamba zo look at na vie na ye asa ele ba grand chose nzoka nde ye na kati na deja ba verset 15 atanga ba verset belé alobi ke non nga la koma na nga grand na koma grand ano elo verse, so I don't need to hang up with these people again. And also, I don't want to go to church. I just want to chill myself, you know? Yeah. I've been there. I've done that. That's what a lot of people say. Heaviness is all I say. Heaviness. Heaviness. Man, Seigneur, ana kati na yo. Ana posa na yo nozo comprende. Beloved of God. Problem is that, que des fois mukile ko memo mabe mukile ko doreyo et salama na bible ba apotre ya nzambe bazo sala misala ya nzambe mwasi moko boye mwasa na kutaka ba kotoyo abando ganga ozaka ya nzambe te ozaka ya nzambe apotre zaka deja sage muto nzamba lekise na makama minene ayebi ba voa. Let's say that it happened a lot of time. To go low, but pay na sense ki no. Maybe, but leke bela mo na ke matake katabike. Cette fois-ci, I have to speak to the lady. Oh, I need to speak to this woman, man. It's too much. Every day when I'm passing here, and you, otuwa na ka, hey, papa open na, hey, ozana we loko anzami. Bazobo mayo, you feel very heavy. So heavy. Nzamba zo luka yo. De fwa, ezana mayele o biso to zana ngote. Me mayele abo nzambe. Bibe tali so ke mosala nzambe wana. Premier jour emso abeta ki onkara. Deuxième jour, really, I really don't know how long this keep going. Babe nga kaye ki baku misakaye. But I'm sure, man of God, tang abanomo na mwasi wana, let's just say that abane ko prier. Par la grâce de Dieu. Maybe, nzamba lobela ki deja ki keba. Wana serpent. Serpent. Et révélation, bien aimé. Révélation, déjà, Seigneur, a talisé kabi ki serpent là. Il faut pena ki, ozala très prudent avec. Yé pa tali abi. Ah, révélation de Dieu koui. Papa déjà lobi. Abete kara premier jour. Deuxième jour, abeti para. Troisième jour, abie piton yo. Kende, nom de Jésus. Mais lelo yo. Pasteur, oma so ba bele li bongo alo bi alleluia. Omona. Na ba pasteur pe wakuma na ba fan. Come later. Ba fan nanga. Ba linga nga mingi. Ba mama vrema. Ba mama ba leli nga mingi. Te, eza fote na ba honte mazo mone lo wanzame. Ezo lia yo. Now you becoming heavy, very heavy. Because bato bazo club for you is that the same people the bazana very heavy plan for your life. Bangonde sikoyo, sometimes if you reckon bakoya vandele na makolo, they sat on you for cue you. For a little time bako betelo maboko. Mais ce côté est kefouté. Bah, on est kabaya au bon mayo. On a l'obéla non à bateau yo. Bah, on est l'oko en zambi. Mais bah, zo permettre bah, tu vas koumisa bango.
Batwa yon sa bango te pou ani to salay no boy, pou ani to salay boy, te yo za gran, yo za danje, ma foute za na yo. Bene me mouta ma foute, aza la kote groupe za te, a ki ma ka pou ba yibe an ngoti. It happened to my Lord. Jesus Christ nzambe, plein anointing. Asali o fala sala, amoni ke e koki. Akrimi akati si dans ngambona mususu. Mais lelo selon ba analyse zo mona ba pasteur ba lingi ba bengaye antibishop ba bengaye grand nom ba bengaye l'homme de feu, l'homme de fire, l'homme de boum boum boum. So pasteur ba pasteur mususu ba koma suki ateye sili a sali o fala sala apatu mona lelo zaki power. You're so heavy inside. What the Lord wants us to do is not that. It's like a simple agreement to salanaye. Come to me, I'll give you all. Come to me, I'll make you wherever you want to be. It's not by you salatin this will make you great. Oh, you look before men. We need to come back to the Lord. We need to come back na makolo a Jésus. Oni so Jésus sukolo makolo ka mba moko e koza la bayi non ba million de années me ba dumususu ba kenambango samba sukolo ba makolo samba sukolo ba makam because they so heavy inside amsuba za. I am the great man of God. Lord alobi every day. Omoni, mais stocke ouva na makolo nzambe, eza bablo msusu. Je crois que na Bible bien-aimé. Jésus a sali bika moi. Après ibisi bango bolobate o eleki a. Eza pona nini? Eza pona protection na yemoko. Na tan onzambe alingi akoma biso bato to vivre lelo les motoza toza very quick maybe nzambe alingo koma tina ba 2020 quelque pour apanze logo na katino mais yuzo ngo revelant avant. You so heavy, you feel you great, you feel you're heavy, but you don't want to say nothing. That's the problem with you, man. Comprendre? Il faut tout le monde la jacket, tu vois, non, puis ça, kaba, non, tu mets kaka pour comprendre que ils allaient déjà payer ma gambo et salamanango. Ils allaient David. Abunda tena ngai na sir na nzambe na nga na kwisa na nga goliatu akwea easy biloko ezango lote me ba pesi ide ba vita na monde David azan na tala yo so no mtu mlayo yo la tanan nga na mukonzi ya na na la tuba ame na nga ba ame o tanga mona presence nga akima meneme des fois ba biloko wana ezaka kilo tutaka ki biloko wana ezaka. Ah, frère qui n'a ni osa pena power foa, osa nani yosa mouto nzambe, yo penande yo ka anom to banga nzambe. Eza ba limitation. Ezo limite yo aver gloire. Because the great of the Lord, he don't need someone to name up. No. Ba bilo nzambe ningaka. Eza teke, tong ba okumi sa yo. Moni na mukili, tomo na rati. So nzamba linga sela mutu. Asela mutu pure, clear. Batu ba mona kenda ki ngam na saleli mutu. Ako kanga ba porte nyon so li pa mboli ha. Le mo pino kumna suko lelio bi nzambi mamni na umono nzambi. Po nzamba linga ata soke, no. Vitoa na yo, e ya na nzela ba lukuma batu te. Po le men batu, jubo oswana, ba ufinga o kambu. Ozo mpwana. Dans ce lot, nzambalinga sa na biso bana nzamba. Nzambalingi tozala so heavy. Toza so I am.
Omon. Na loba debo, na loba, I'm so heavy. Oh, I'm so loba, I am the great man of God. I am the great sister. I am the great brother. I am the great coco. I am the great auntie. Omon, des fois ezo boma biso. Mais père, azana posa asel biso sans fait oyo na muta moni na misute. Bible lobi quelque part. Nzamba zo luka o nani ko salela. Atali among bana batu. Azo luka de o akosana kati nai. Bien aimé de Dieu. Ngai na pesa ka banalize et puis courage na bana nzambe nyoso oboyo tiki soko ye bebele merci maintenant linga na yo kolaka pa na yo nzamba za na posa ba o nyoso hey soko ye biki nzamba benga yo mitika nanu kataform ba o kutu batamuki baloba kataform mitika nzamba utilize yo oyeba. Des fois, l'issue est à tout fou, maman, 2015, 2014, 2013, au Monaco. Mais bateau, yo, le micro, yo, stratégie et technologie est changée. You don't know, même si on a spirituellement paix, donc il y a un zambé, un zambé changé à Fungoli. Ba méga est changé à l'issue. Au Monaco, appelé au Moni, et deux semaines before. Tout quitte ça, ou à Kalawana. Tout ça, un zambé, ok, tout tamboli boye, tout ça libéré, rebellé. T'as la faiblesse, ma misale le biso, ma business est le biso. Mais toi, la posa, pendant que l'ipamboli ou yote le biso quelque part, toi, pe na posa, ton le dan. Po, ton mona oyo lingi. Toi, na posa, heavy na biso. I am esila. I am, mesaka parole yan zamba lobaki. Présentation en zambé pas moutou, fala lo bayam. Si go biso to bayam ba komé belé na moukili. I am the man of God. I am the powerful prophet. Omona. Omona mouta ebisi yo pro, aza prophète. O tounye question. Nzamba lina sa nini. Ayebi ata e loko. O te nzamba lingo sa nini. Abandu lo baba pense na ye. Yango zo mona. Bata mukiba zo mona kwa nzamba sa la rate. Bien eme nga nazo asire yo. Le même dia sa ki na Abraham, Isaac, Jacob. Wa sa ki na ba protre. Ti le lo asalaka. Trust me or no. O yebi keza asol. Abonza meleng avec Belbachir Enes. Bana nzambe oyo balinga nzambe mingi. Me bakute na ba problème na nzela ya basala nzambe, na nzela ya ba frère église, na nzela ya ba comportement ya biso ba chrétien po 100% na kati église ba comportement ya ba chrétien eza bien te. Oyo oloba ke na kosi a wana ye em sauti ni na heaven. Na ebite. Menga na oyebi sabino ke bien aimé de Dieu. Tout yoko la kose na ba pardon na baninga. Place ozo kse ki mpondika. Place o mona ima beza laki. Place mouninga mwa sa ke mabe to limbisa. Omoni. Salomon lobi tout est vanité. Un jour toza sou na mokili o te. Toza na place o to mona te. Alors ke tant toza a to prepare. To yeba ke to longo la heaviness. To yebi ebele. Na nenge na biso. Mais nzamba za posa na biso to yeba bongo. Nzamba na weya special o ya lingi biso to yebela. Omoni, des fois lipamboli e komi occasion de chute na ba vie na ba ya ba chrétien ebelé. Des fois pauvreté ou bien état moko bo nzamba ba oleksa ba chrétien belé ezalaki tant ya malamu pona ba vie spirituelle na bango. Wako loba na kosi a wana ye autini na lola. Ngana loba verite a. Nzamba zana posa na biso. To ye bake. I am aza solo. Yahweh aza solo. Yoshua aza solo. Nzamba zana posa na biso ba oyo ba lembaki. Pe ba oyo bazane lo kwa nzambe. Me baza sou konektete. Bazo feel so great. So big before God. To longa ka ba koneksyon na swan dizan. Iza ngon blogwa mwa swana ti. Mwa swana. Mwa swana ganga gayoza mouton na nzambe. Me azane piton. Natira sata. Eko sabiso. Te yu yebi deja. Eh, nina. Manga manzambe. Iza la gaya kalate.
Ils ont réassicaté. Mais tant qu'on a connecté dans le Holy Spirit, nous avons sala et nous avons des monts high. Nous avons des monts où nous avons des tombolo de greats. Au tambolana bonzambe. Moni, imaginez qu'ils sont dans le big terme. Ok. Nzambe akoko misayo okomi na we moko boye bato mumo na yo na façon moko boye bato nso ba comprendre oh mais ndeni jo e oyo ninyo omoni bato nso to kansa bazan ba kisi lelo chose vraie ba na bon ba kisi te ezaka ke atamboli na boto si wana a comprendre ba principe oui ça là qui bah il a été ilo nzambe atina katinaï parce que alors tant que yo chrétien au comprend bloc wana il faut ce que vous singa pendant nzambe te seigneur au moment ngani na zaboy dans la posa okuisa oya kilo nanga ngana yebite tozo yokola tozo linga to yeba to linga nzambe tika biso ta za nzambe na biso poto vivre na mokilo za trop muselo mokilo ba benga ngo otete momonia. Alors que tout le monde a passé en Zambie, nous sommes à Seka, mais où ils ont sans Zambie, au Kamoyo, au Loba, même tout à Zofin, à Baninga, à Zokritiki, Baninga, où ils m'ont rassalé, à Monango, à Monangote, à Moutou, venant à Mikansanan. Il y a un qui dit Bézak au Koufoke, au Soutuki, au Kasako, au Lola Boy, ou au Mimoni, à l'Ifolobi, et Zambako Singate, Zambako Siote, et Zakake, Milongola, cause à la chrétien, et à état d'esprit, et pas et à vie. Tant que l'obéit que I give my life to Christ, exacte que au commis hypocrisie moko boue mutu moko boue. Par contre, bas soigner l'angoa. Yoneni bas payer bas za a ozo acte le quoi yoso olia ana bangote. Et même masa neni. Oh te yoka na beauté, Seigneur na biso zala beauté. Seigneur abia yé pour na bas payer. Alors bas payer wana exacte ambiso oyo. Toluka tolo bas mon frère, toi na biso na tama b. Pour toi yana mukilo na mission. Bien aimé, koko ma invité. Koza la ayam te, ayam ezanzambi. Ou akela li kolona se. Vous comprenez? Koyebe le kote. Tala na bilo kota ta retraite priye yeb sa nzambo komi wap nzambo ou lakso ke ndongo zawana ou zakan emsu na 60 soki levo ou komi na 25 ou kamo ou loba nzambe pembe ni bali ayo. Ou moni? Don biso nyo so tozo luka moutou. Tozo luka nzambe. Senye ya tozo luka yo. Tozo na posa na yo. Menga na web sa bandeko na ngayi. Bandeko to lembate. A tout quoi y a qu'à ton gourmaki. A tout le monde qui vit chrétien au comi kilo prier. Tant de koma kilo wana exactement on zamba linga solo lana. Nana courage. Mutu moko na ebiso ke nzamba lingi o minga. Tana wa na makambo batu wa bengo ndumba. Batu wa loba kiote wa fi moko a desordre. Ozabo e kombo ba bengo. Men zambe de a linga ebiso ke moni kombo ba bengo wana. Nana na kombo sika na linga ape sa. Trust me. The new name. New name. Oh, moutou a yébite. Ce qu'on imagine que nzamba pe son new name. Nzamba pe son new name. Komba sika. Nzamba pe son new name. Bo, toko ma na we moko boye. Moni de fwa, moi na soukaze na première. Moi na botami a sika. Tout mon abandeko bazo bota bana ba e akomo lobe be mon a 2 ans azo koma 2 mois 4 mois 5 mois 6 mois tipa koma inane e koma na tamo ko boye tellement comprendre que e nzamba za papa siko oyo ko la ndenge nini o mano solo na papa na ona na we o papa na senti que mon nga za matir fo siko yo na bana ko fungolele biloko moko o ko meme na niveau maturité ozo comprendre. Nzamba na posa na biso, asa na biso to yede. Eza na arme, o nzambe alingi, bana nzambe, basala musala. Yosu ko lobi ki, ote, ta, Omoni batu bazo tsa batu ba mbriyo wana. Ozo ba, ta wanin, kole, wene, baza batu, ami yebi o yaza, bien. Ifo ko keba na batande wana. Bien eme, o komi plas oza lelo wana, eza po na mutute, o aza na simanazo loba loba wana. Yoza mutu mungo bo iso ko kimi nzambe ba okufa. Zala peme na nzambi. Oza la mwaso, oza la mobali. Tona posa toza la heavy. Kota la te ba ane na ba niveau na ba ye osali na bo nzambi. Soko wubuka mabolo ngolo ba ke Seigneur Jezi limbisa nga santifie ngayi. Naza dinete.
Seigneur Jésus na kweya ki zongi sangai kota la te muta kosote yo deja chrétien. Ah, em souza na makambo za poso so na papa na na ndenge bo, na ndenge penake. Na ndenge ya maturité, dad. You know, I want to tell you something, dad. Dad know about yeah, I'm listening. So say dad, you know, it's been a long time. I want to tell you this, but I don't want, actually, I don't know how to start. Dad know about, okay, I'm here, I'm listening. He say, oh, dad, you know, dad know about, okay, don't, if you don't want to say, leave it. If you want to tell me, just do it. Oh, comprendre. Au moins, je suis en train de faire ça. Ok, dad, je suis en train de faire ça. Je suis en train de faire ça. Au moins, nous avons dit que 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 nous avons dit non, nous avons dit que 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 grave. Le Seigneur Jésus-Christ a sa posa na biso to reconnaître que yende a sa chemin. Atana berer na biso to landaka ye. Pe ana nzela msusute. Ezaka ye me chemin. Soko yoka ki kilo ou bien ba to apesa ke be loge, o mona lo kwa ngana za sava, ngana za nini. Bien-aimé, to sutuka te to na ali felo. Biso nyoso na posa to luka we ya chemin ya malamu. Poto ye bate toza wapi bato bazalaka ba 5 ko le kabiso to ka ba demoraje ke oh ba moni na li felo ba moni wapi bo ba moni wapi bo siksa mo ki le memo abiso e paite. I know you feel heavy bo mo ki le zo la sokete yo za tangé e frère mo ko bien ser mo ko bien is a heaviness ya mo ki le oh mais des fois il faut to le baloko la porte. Après ta tête, tu as le bique serpent. Le roi aussi, quand on a eu, il a été à Satan. A titre de son bâtiment, il a brûlé. Bien aimé, moi, tout le monde a embrouillé. Il a pas dit qu'on a embrouillé. Il a ça, il a embrouillé. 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 Il faut que vous ayez qu'est-ce que vous chrétien. Parce que vous avez un bâle. Alors, Zaki frère Belbachir Enes avec Belbachir Enes. Toujours la Instagram Belbachir Enes, la Facebook Belbachir Enes. Bon, nous amène avec Belbachir Enes. Ils ont gossé. Coup de chien.